mbote na ba ebanso ba kozwa ibaku ya kolanda biso na Kinshasa na RDC tope na mokili mobimba na nzela ya Rafa TV ezali ngai wa bino monsieur NKB autrement dit Ngia Kekfwe Bertin immeuble ambulant de l'Éternel bandeko mboka na biso tope mokili na biso ezali kokutana na makambo maike oyo etali bokono bokolongono ya nzoto mabokono makono ekomi maike na kati na mokili babalade oyo ezali kotungisa bato ezali kokutaka na banzela ya biloko tozali koliaka ya bisika tozali kovanda ya biloko tozali kopakolaka na nzoto lelo oyo moto ata azalaki na projet na ye akomi na nkokoso mpona koyeba komaterialize yango mpona nini bokono eye kokata bomoine na se na moi mpona eloko aliaki mpona eloko apakolaki to mpe mpona esika azali kovanda lokola environnement yango wana biso bandeko na bino ya laboratoire Norland toyeli bino oyo ezali solution na oyo nyonso to ezali makono oyo ezali kotungisaka banzike kati na biso yango wana nazali ngai moko te ozali komona nazali na ndeko na mopanzi ye akoyeba kopesa bino kombo na ye mpe koyebisa bino na mwa molai nini oyo biso ememeli lokola biyano to mpe basolution na bamituna to mpe na bapréoccupation oyo tozali na yango oyo ezali kotala bokolongono bwa nzoto matondo mingi ndeko Bertin mpona maloba matondo mingi na Rafa TV na ndenge bosangisi biso lelo mpona makambo etali santé ya bato ngai naza ndeko na bino nabengami na kombo ya Juscelin Tamkonta nazali nutrithérapeute de formation et puis nazali pe entrepreneur na domaine ya bien-être alors lelo eloko esangisi biso ezali bongo laboratoire na biso Norland. Laboratoire Norland eza laboratoire moko eza sino-américain elingi koloba eza ya ba chinois na ya ba américain baye kosangana mpona kobimisa laboratoire oyo et puis na laboratoire na biso mutu oyo aza na nsima ya laboratoire aza chinois kombo na ye docteur Rong Xiangzu ezali mutu oyo asali ba recherche na ye aza nanu médecin aza cosmétologue mpe aza chercheur aye kokonstate ke lelo bato ebele bazobela na bamaladi chronique lokola badiabete lokola bacancer lokola frigidité mpona bana basi bamosusu baza na baproblème lie na bapo na bango aye kosala barecherche alobi sikoyo tokosala ndenge nini mpona kosunga bato yango surtout bato oyo baza na pe na problème ya mino problème ya misu asali barecherche aye kozongela médecine traditionnelle na bango 5000 ans bokoko na bango mpenza aye kosala barecherche aye kokonstate ke na époque ya kala baempereur babanda kobikisa bato na matiti to mpe na produit na bango naturel nde sikoyo asali barecherche na ye aye kosangisa yango na médecine moderne oyo asali abimisili biso baproduit baproduit oyo aye kosala eza bacomplément alimentaire te napesa précision eza baproduit biomédicaux elingi koloba nini soki moto ameli yango ekobikisa maladi na ye asuki wana te aye kosala association na baingénieur russe baye kobimisela biso machine moko ebengami na kombo ya bioplasma ye bioplasma mosala na ye eza nini kosala scanner cellulaire akosala scanner ya nzoto mobimba ya moto soki azwi motema na yo asali scanner azwi barein asali scanner scanner ya nzoto mobimba aye kobimisela yo statut ya santé na yo sikoyo soki babimiseli yo statut ya santé na yo okoyeba ke maladi na ngai ewuti awa cause ya maladi azopesa cause ya maladi et puis sikoyo soki tosilisi yango akoorienté sikoyo protocole ya traitement eloko nini esengeli omela mpona ozwa solution na maladi na yo yango sikoyo produit ya liboso oyo aye kobimisela biso ebengami na kombo ya pack detox pack detox ezali produit moko boye oyo esalemi pack detox ezali produit moko boye esalemi kaka na baproduit naturel sikoyo soki mutu ameli pack detox ekosala 120 jours na kati ya nzoto
et qui na kati ya ba cellule ezo bimisa ba toxine na kati ya ba cellule ezala ba toxine o eza eza makasi azo bimisa ngo pendant 120 jours si ko akosala 120 jours na kati ya nzoto abimisi ba toxine nioso et boko mona abandi siko ke tango azo bimisa la ba toxine na kati ya nzoto nzoto siko eza libéré ezala ba poison akolongo lango nioso siko soki ya longoli yango ndeto ke siko na deuxième étape na kisi oyo ebengami na kombo ya GI soft gel. Okay. Siko ye GI musala na eza nini na kati ya nzoto GI akokende kokota na kati ya ba cellule. Okay. Siko soki akoti na kati ya ba cellule amoni ba cellule o eza endommagé abandi siko ko réparer ba cellule asali réparation ya ba cellule. Siko akoya ko botisa pe ba cellule mususu y compris ba cellule souche. Donc mama ya ba cellule na kati ya nzoto. Voilà. Voilà, fondation ya ba cellule akoya ko botisa ba cellule wana siko lokola ba cellule wana bangonde ba contrôle ka ba cellule nyonso na kati ya nzoto bokomona ke tango azo simba ba cellule po nzoto ya mutu mobimba ezaka ba cellule mutu eza 73 000 milliards de cellules ba cellule na toko zoko eza ba soda exact lokola ba so ka mutu nzoto ya mutu ba microbe ekotate eza bongo. Okay. Eza bongo siko ye akokende cellule na ba cellule na ba cellule azongisa ngo na bomoi ba oye kufa kala azongisa ngo na bomoi yango boko mona ke ata mutu azobela na cancer soki ba cellule oye kufa na seng ya mwasi po azwa cancer du seng soki azobotisa ba cellule cancer elimwe. Okay. Boko comprendre na kisi oye GI soft gel et puis eloko mususu oye produit oye asalaka akokota na kati ya nzoto soki ya komi siko na kati ya nzoto ye GI bato o baza na problème ya ulcère gastrique. Mm. Akokende siko ko boma microbe wana siko oui mamotu ezali kisi yango ezali mbuma ezali ya mai ezali ya ndenge nini eza ba mbuma asali yango ba mbuma soki mutu azwi ndenge boko mona na image boko mona eza ba mbuma mais ba mbuma wana basali yango na forme ya ba gélule et puis ba gélule wana basali yango na nini na collagène. Donc ele koloba nini ata mutu aza na ba pota na nzoto soki ozo melango ezo cicatriser pota sans aucun problème donc cicatrice e kozala te. Donc wana eza produit ya liboso ya mibale siko produit ya misato o esalemi kaka pona ba cellule ebengami na kombo ya micropeptide ndenge boko mona awa na ba image. Micropeptide eza produit moko esalemi kaka na ba peptide uti na ba protéine siko micropeptide force na eza siko nini lokola ye pack detox alongoli ba toxine na kati ya ba cellule GI aye ko réparer ko botisa ba cellule ye siko micropeptide akokota na kati ya nzoto akokende kopesa énergie et pas ba cellule. Okay. Po nzoto ya mutu ba cellule nyonso eza ba magasin ya ba énergie. Okay. Siko soki énergie eza te yango omoni nzoto ya mutu azolemba na ye kaka otoloba ke biloko otoliaka lokola etongaka nzoto kotonga nzoto eza kopesa énergie na kati eza kaka énergie ba cellule bazobomba eza bongo soko le biloko mabe eki koboma ba soda wa koboma bango alo etikeli ye ba mikro na kati ba mikro na kati nde siko ba produit ba ye ba longoli ba réparer ye et puis ba pesi siko force bazongisi siko ba soda na sumakasi eza bongo. Okay. Donc ba trois produits o misatu auto uti komona eza ba produits biomédicaux. Soki na lobi ba produits biomédicaux eli koloba nini ezo bikisa maladie eza teke ezo soulager ezo bikisa mutu. Ah. Donc soki ezi yango oza na diabète oza na hypertension wana ozwi ba produits wana ezala ba cancer des ovaires et pas bana basi ba produits nyo ba maladie nyo so ezo tumisa batu ba maladie chronique boko zwa solution na ba maladie chronique ezingeli bande ko balandi boko ka kosimba malamu ba maladie chronique ezali ba bokono oyo médecine moderne eza koloba ke bokono oyo bakoki kobikisa yango te mutu akomelaka kaka bakisi me bokono ekosila te baza kosungi kaka kufa malembe ti mokolo mikoni nasala moyo ekosila kasi awa na Norland nde solution makambo wana eye ntango yo komela kisi makambo suyo akoloba te keno bokono oyo ekosilaka te makambo wana abuo pia yango wana matono mingi ndeko betin to ba produit de base yango to uti komona a pa ba produit de base
laboratoire na ola na sali pe ba complément alimentaire donc on ezaba produit biomédicaux auto outil komona mais ba complément alimentaire pe ezali si ko laboratoire il fonctionne ka ndenge nini ce qui mutoyé na problème na et toyebi que mutoa ça na problème ya cancer to ko pe c'est nano ba produit de base après toye ko sangisa ba produit mususu bokomo na ngona ba image ndenge zo défiler bokomo na chaque produit na ba avantage na ngona kati ya nzoto donc produit de base ezali ba complément alimentaire pe ezo landa na sima. Quand on zo ba complément alimentaire nde penza nini pe mo sala na mo za nini au moins ba complément alimentaire eza neti ba substance nutritive oyo ezo ya ko compléter alimentation na biso po oyebi que en principe moto na ndenge biso to lamukaka na tongo esengeli moto avant alala science elobi nini biloko obiso to liaka il faut 80% ya biloko obiso to liaka il faut ezala alcaline. Alcaline est un nini. Ba fruits, ba légumes, ba racines alimentaires. 20% ya biloko, o esengeli to lia, eza acidique. Donc, yango wana ba biloko acidique nde, e memaka maladie na kati ya nzoto. Siko ba aliment acidique est un nini. Lipa, loso, ba nini wana nyoso, ba mai, masanga, eza acidique. Et on comprend que les lots, au lieu de 80% alcalin, 20% acidique, et bien les bas, il y a 80% acidique, 20% alcalin. Les hommes, mes malades, ils n'ont qu'à t'y en oh, okay. Mais c'est quoi l'obité? Moutouna moutoufoua, l'ouka déjà moyen chaque jour. Naba alimentation, naé, alouka, et loko, et koya, ko complété. N'est-ce pas, bino banabasi? Moi, si chaque jour, na alimentation, naé, il faut a, zoa, 1200 mg ya calcium. Si ko bino bana basi, on le bino bana basi, c'est le bas soit nini. 1200 mg ya calcium. Si ko yo basi balia ka nini po bas soit 1200 mg ya calcium. Na crise en gros, na mokili. Vous comprenez? On lia basi. Vous comprenez? Yango sali que les lots si ko fo to associer ba complément alimentaire. Donc, na ba produit obiso to outi ko mona. Ba complément alimentaire pe ezali. Soki moto azo bela misu, to pesi ba produit de base, to sangisi ba produit mususu, o to komona. Soki moto azo bela hypertension artérielle, to zui ba produit de base, puis to sangisi ba produit mususu. Na sima na yango, ndeko Giselin, to kende pa to zonga epai. Lelo yo pe mokili yango ya biso, surtout na kisasa oyo. Bato ba bimi ebele, oyo alobi ya bikisaka. Ba mwalim epai, ba nganga kisi epai, ba mbiku, moto na moto. Oze bate ba susu ba mesa ba tu akisi ba susu ba tongola ko tongola ole moto abika ba tu baza ko kufaka sikoyo garantie nini assurance nini oyo bandeko balandi ba kozana yango na ba produit oya biso en Orlande matono mingi ndeko betin pona question oyo nenge na uti koloba awa laboratoire Orlande eza jeté eza laboratoire moko muto azana sima ya laboratoire azana no médecin. Donc, il y a une classe ba classe nyoso o ba médecin ba kendaka atangi ba classe wana nyoso. Ndé ayé ko se rendre compte que médecine moderne aza limité. On a ko bi ki sa ba maladie chronique. Ndé siko azongeli bokoko na bango, alobité to kende ko luka ba koko na biso ba bana osala ndeni na époque ya kala. Ndé siko asali ba recherche na e amoni siko ba matiti mususu oyo ba koko na bango ba bana osala la na époque. Ndé siko ayé azui ango na science na e o aye ko tanga na classe a sangisi yango pona ko bimisa bakisi oyo to ko kende musika te laboratoire Orlande ezate lokola ba nini o bouti ko tanga awa donc ye azana no médecin et puis ba produit ya laboratoire Orlande esali deja ba succès na mokili esali ezaka ka awa te ah lokola ezali ndenge wana to ko senga no na mama Igette aye ba ko sunga balandi na biso na ko tira biso mwa bilili ya lolenge nini ba produit oyo ezali ko sala ba mabola munango na mokili et Helicobacter pylori. GI Vital Soft Gel ne contient pas d'antibiotiques et contient de nombreux facteurs actifs végétaux purs qui peuvent détruire le foyer de croissance d'Helicobacter pylori et bloquer l'absorption des nutriments d'Helicobacter pylori, inhibant et tuant ainsi complètement Helicobacter pylori à partir de la racine. Nous pensons qu'avec la large vulgarisation et l'application de GI Vital Soft Gel, tout le monde pourrait avoir un estomac régénérant à l'avenir.
En fait, Vital possède également de nombreuses fonctions incroyables, en plus des avantages susmentionnés. De nos jours, de nombreuses personnes prennent GI Vital Soft Gel avant et après avoir bu, car il peut protéger la muqueuse gastrique des dommages causés par l'alcool, réparer les dommages causés par l'alcool à la muqueuse gastro-intestinale, soulager les symptômes inconfortables et, plus surprenant encore, réparer complètement l'estomac d'alcool dans les plus brefs délais. Certaines personnes blessées utilisent GI Vital Soft Gel car il peut rapidement éliminer l'inflammation de la plaie, accélérer la cicatrisation et améliorer l'effet cicatrisant. GI Vital Soft Gel, un produit de santé certifié dans le monde entier. Merci Mingi na maman Iguette Ndenge au Sungibiso na kotali sa bilili oyo. Ezo ko lekana mokili ndenge baza ko sala ba kisi oyo tomoni penza ya solo makambo ango eza penza sérieux. Kwete ba kino balingaka to bana kisasa to bana Congo balingaka preuve. Alors lokola tomoni to ndimisa mike ya solo penza mosala oyo ezali te bato sala mosala ba kisi na sima ndako. Kwete lelo to komi ko mona bato mosusu ozui kisi ofongola boye mabende na kati biso bako tutaka bakisi oyo mutatie kobaka moto oyo yaki na likanisi ya kobika maladi eyeli susu makasi kufa eze koya muto akeibo ya luka solution baza ko pesa ya kosokola kisi ya kosokola toza koyeba te baza kosala na laboratoire nini me awa na bilili tomoni penza ndenge nini baza kosala pe baza ko démontrer yango na ba réunion minene ya mokili ya poto yango wana ndeko Gislain toza pe na likambo mosusu oyo toye komona emwa mingi ba makono lokola oyoza kotungisaka ba mama ba papa oka o hémorroïde basi bakomi kobaka nyonso tu ezala na liboso ezala na nsima sikoyo biloko wana nyonso tu awa po ete biboye na solution eske eza na ba biloko te oyo ekoko sunga pe ba mama ba papa na nzela ya bakisi na bino matondo mingi ndeko bete mpo na question na bino ya solo penza lelo bato ebele bazobela ba maladi na ndenge na ndenge ezala ba mama o baza na probleme ya makolo ezala na ba papa probleme ya ba faiblesse sexuelle ezala ba probleme lié na prostate tension ezo déranger bato ebele yango siko nyonso wana eza ba maladi lelo soki okoti na bandako okomona ke yango nde ezo régner mikolo mwa lelo. Alors yango siko biso na laboratoire Nolan tant tolobi toza na solution ezali po andeyo ya ba produit o touti komona ba produit biomédico ba produit mususu ezali o tobenge yango ya ba complément alimentaire siko après ba complément alimentaire laboratoire yeko sala ba produit mususu o eza ba produit d'usage quotidien pona kosunga ka ba problème o touti kotanga na ba produit wana tokotanga nanu awa toza na ba protein sleep omodi ba protein sleep oyo eza pona bana basi soki bosimbi awa bomona esalimi na 100% coton na minute na wenze boza na protein sleep ya ote okay. Et puis esalimi na ba ion bande d'anion oyo eza na katikati soki mwana mwasi alingi ala tango bosopika ndamu wa mai awa botie yango na sibi na bino bolati siko produit oyo soki mwasi azola tango eza different na ba protein sleep oyo eza na wenze soki mwasi na mwasi alati oyo ekopesa nano oxygène na partie génitale na ye siko okay.